tuna pona ba abonné à Israël mbabo pe ça ma Saint-Esprit azana cette série. OK. Protection kutonga na zana ngweza ya makasi kutokoleka. Ya solo. Oui. Nzamba na kofiba yo sosi nyonso supu nyonso yo zalaki nango. Ba fili yango otikali zero. Okomona ki kanda feta kolaki yango. Alobaki yango. Ba pasteur nyonso ba ame na bango eza vendi. Ba kozala kimia ezana bango te ba koki. Saint-Esprit est en sexe. Tout le monde téléspectateur. Je suis encore dans l'essai. On est quand on va toujours mon essai. On va toujours mon essai. On va présenter une émission qui est aux amours de la femme. Tout qui est déjà la clôture là en haut. Tout est bien le maman. Jusque nous avons bien mon là ici pour même sur la maman mais sur la maman comme maman. Maman pasteur Angèle Kalunga avec lui. Aussi pour son attitude et concentration à être bandé nazaki consacré pour moi parcours en tout cas merci d'abord nous sommes pour s'abonner merci sur notre chaîne Israël Mbam officiel en tout cas merci à vous Raphaël Ala depuis l'Afrique du Sud pourquoi pas Nacordo Bertel Angola en tout cas merci pour toujours pour s'abonner maman boum Makali c'est vraiment que ça quand même quand il est sûr on y est, la prophétisé, hein. On a comment on a prophétise. Nico, on a comment on a prophétise. Babé, on a bon. Maman, il y a toujours une autre sur la nature et la consacration. Mais avant que quand on a un cadeau, tout peut être mon parcours qui au banana manzambe, si vous comme on va consacrer comme un prophète, un pasteur, mais que sur mon parcours qui a vu manzambe, ça qui nous dit. Na bandana mission to bandana na lisa bani kake to bandana na lisa moi na to kotisko na nzi OK pas de problème to bondelité de grâce to pesio merci kolo yo pesi biso mama oyo oyebaki ete mokolo ya lelo bana no bakopusana ete masika oyo zamba lola to pesio merci zala ilongo na biso kati na masolo nyonso kati na wisika na kombo na Yesu Masia amen. OK, c'est ce moyen la question surtout moi parcours na yonde ni banana nzande olele kolom ki bokomba mo pasteur nzamba banana ndenge ni moi lisolo mo miki. Merci beaucoup. Gai nazalaki kobondo nazalaki quelque part. Mais donc mais nazalaki un moment moi na ya grande sœur na biso azalaki évangéliste. Ayaki na ndako ayibisinga lobi nazaki na mwana moko azalaki obela ayibisinga lobi mama Angèle yaka nanu tokende mpe pa prophète oyo aza matol na ngai aza makasi yaka bokende nanu kokomona ye azalaka large na motu nyonso bokosolola ne bien soki likambo ezali ya koyebisa yo soki moyen ya kooriente oyo ezali ya kooriente mpe yo nadutaki te parce qu'elle a dans le besoin. Alors, quelqu'un qui a mon grande sœur, na biso comme on est junior évangéliste mais ça ouf. OK, puis ensemble. Alors, quelqu'un qui wana église ezaki na nje. Quelqu'un qui là na mwana na liboso na yasuka. Donc to komona to kotaki prophète, to sokolaki pe le prophète. Feta yambaki biso. Yebisi biso akokaki koloba. Ayambaki biso ayebi biso kwa koloba pesa biso pe mikolo ya kokota prière tokotaki pe prière quand ndenge alobaki en plus de ça mikolo yango mpe elekaki toye kobima lisusu na ndako ekomaki ere moko tozokende ka ndenge ezalaka culte na mercredi vendredi tozoya. Donc dans la carte sur maloba donc ce total est bien. Donc, ils ont des circonstances qui me saluent que Yambayesu parce que le parcours n'a eu au beaucoup de prophètes qui parce que moi on a malade au bela montate yo de toutes les circonstances moi malade me saluent que Yambayesu. Ils ont pas de maladie. Ils ont pas de maladie parce que nazaki au sambela déjà. OK. Nazaki déjà na kati de hier na banda ko bonde là. Mais si quoi tango nakutana ki mwana grande sœur yaki kotala ngatango amona ki problème de nazaki nango ndai bisinga biyaka na ntoki desikanga na kinazalaka. OK. Moni yango moni na kendeki ezate ke nazaki kozana na banda kusamba
nazalaki vraiment nakati na prière na banda kozambela déjà mais nayaki kokende mpona kokutana makambo nazalaki na yango nakendeki nakutanaki na prophète oyambi nzambe depuis le 96 système eza opengi mwa ndamu ozongi yo ekomela o te depuis le 96 nazalaki na église de vivant esika na banda ya kokende epuis na banda ya koyemba kuna nazalaki na banda ya soutenir mwa bana ya mike oyo ya bamajore pe soki mwa quelque chose ezali oso mpo informe dans baactivité oyo osala na église kaka yango na kosoutenir na banda nazalaki na ngambo wana ozalaki na ngambo sikoyo lelo oza koévolue avec ton père spirituel eza monani lelo vraiment parce que ozalaki na ngambo wana mais lelo sikoyo père spirituel aza prophète Israël oyo aconsacré nga ozalaki consacré depuis année depuis kaka na mois passé oyo le 28 février sikoyo ndenge oyo ndimi kosala yesu parce que yebi na consacration eza balongo balobelaka bino ke nyonso nayebi te soki nyonso ekoki okomela wana nzambe okozala toujours wana okotambola toujours na ye mais est ce que ozomona te ke mosala ngo mpe ezalaka mwa mpasi yo ndimi mosala modele nandimi yango parce que nga moko nalingi nano nzambe lokwa nalingi nzambe nasepeli mpe nasala nazali infirmière na formation infirmière de formation nasali munganga na humanité nanga nasalaka pa commercial na ISPAM nasalaki gestion des entreprises natalaki nyonso wana te nasepeli nasalela nzambe osepeli osala nzambe donc otika na yo mosala oyo eko osala mpe nasalaka mpe mosala oyo nasalaka donc c'est-à-dire okombinaka mosala na yo na mosala nzambe mais double fonction na makambo ya nzambe mabe te kokompeshe te ke ozala nzambe apekisi moto kosala mosala te nzambe apekisi moto kosala nzambe ye moko asalaka mosala nzambe apekisi bate mais bino boza na basali na nzambe boza na bajournée botyaka bato temps plein na église bana bato banosala erne po yo moko nde oza boyokendaka na mosala mais botyaka baactivité baprogramme dilendi o dimanche opartageaka ndeni te bapesaka moto de lundi au dimanche te ça dépend ya programme ya moto soki azosala mosala peut-être ke bapesi yo baprière eza okokota prière oyebi ke nasalaka okota prière na pokwa na ntongo nango okeki mosala nzambe akopekisa yo te oke mosala okoti prière na pokwa na ntongo okoki koteka na pokwa ozongi eza bapekisaka yo te mwayo okende mosala eza te mwayo oteka eza te te ozomona parce que nzambe ye moko asalaka c'est un travailleur asalaki akeli mokili oyo biloko nyonso ozomona oyo avandaki te abandaki kocreye yango ozomona abandaki kosala mosala ozomona mais alors akomaka kokopekisa moto asala mosala po na nyonso tozomona oyo oganye quelque chose il faut osala pwe ozala paye mais soki ovandi kaka obi te ndaye kovanda na église mpona banda kosala mosala nabandaka na église mane ekweya te mais tosala remarque moko bon tozoka na kati ya consacration mais na ozongela sija parce que eza remarque moko tosali eza na basali na nzambe baza na système soki peut-être moto azala na activité mon église sikoyo earrive ke nde azosala mosala azosala po azosambela nzambe apesaka mosala nzambe apesi ye mosala na église mosala azosala ekomi kopermettre teki azalaka chaque jour na église omona paster akomina mikolo mabe mikolo ya mondimi wana pourquoi ozoya église te nzambe moto apesaki yo mosala wana nzambe mpe kaka moto akamba koboto yango ozomona te bokotisaka même mwa confusion kati ya bandimi mondimi otala kaka ye mundu paster alangiasa nzambe apesaka mosala nazwi mosala ngo suka akomisi kosikikelanga mpo bango ya baprogramme ya église moni teke mwa éclaircissement na eloko wana moto azosala vraiment normal est-ce que soki aye église te jour moko eza problème epa nzambe to te eza problème te parce que okokozala na empêchement mosusu epekisi te ke soki chaque fois soki kaka yo oye mosala na te mokolo wana mosala nyonso ekufi te ozomona baimprévu ezalaka moni baimprévu ezalaka okoloba te lelo oyo il faut kaka nakoma na église olamuki na ntongo boye omoni peut-être mwana apike Christ na ntongo amoi ozala mpenza ke olati bonzambe mpenza okomema mpenza mwana wana avant ke okende ne na hôpital il faut bema ye na place oyo ozosala mondeli apelisa oyo osala nini oke na makambo mais eza te ke
eza musuni eza musuni parce que okoko tika eloko ozomona na miso mpe boye te olobi te atikala ngai nakende ezalaka te. Mais le lieu va consacrer, et puis toujours déjà comme des côtés, non? Comme déjà côté, mais si quoi, ministère à moi si, le bâtiment de la caméra qui nous moi ça côté à terre, mais il y a le cadre du ministère, mais le connaît quoi apporter. Et le connaît n'a pas apporter le ministère. Oui, parce que le babi qui moi ça côté à terre porte pas le babi moi si jamais à côté, moi si jamais pour modérer, mais tout le monde en mis dans l'église à Badou, moi si pas va les collages cher, pour faire un ciment, babi à bon sur hasard peut-être moi ça passe, pour faire un assez babi à bon pourquoi est-ce que you la zoto na ona no mutu. Saint-Esprit en sexe. Tout le monde téléspectateur. Ouais na zoto na bonne ba abonné à Israël, mbabo que ça marche. Saint-Esprit en sexe. Ok, vas-y maman. Parce que yé moko alobaki akoprophétiser kati ya bana na bino ya basi pe ya mibali bakomona basonge ozomona nyonso wana ezilobami na kati ya biblia soki yo mpenza ondenge biso toza no boso lelo oza obengama epai ya nzambe bato bakoki koloba n'importe quoi mais aussi longtemps ke nzambe asili mpona yo moto akotelemela yo aza te o eloko nzambe atie kati na yo moto akoya kobotola yo aza te soki ye moko asati yango atelemisi yo okotelema mpo kosala bato bandimi yo. Ok, c'est comme moi au bandeki depuis 96 mais nzambe là yo pesa yo accès à yeko benga yo vraiment okoma pela ko tela ko panza sango ya miloba na kaka na 2021 pourquoi moi retard wana te na zaki converti depuis 2006 eza année oyo nga nazoka baptême par immersion na mai nazoka baptême ya kosukola na mai na moto bien ya kofuka msana quelque part na zindaka penza na mai na fleuve. Nde moment oyo na yambaka Yesu na bomo mais na bandaki ko sambela kwa mondimi nyonso bandaki ko ke na bandaki ko yemba ya kati ya l'église moi ba nini ya mike misala mike na bandaki ko sala ko ba ko soutenir peut-être ngana bandaki ko sepela ko soutenir bande ya mike na ba uniforme ba majorette nzaki bo musina tanga mpela bandaki ko yemba. Oko yemela suta mwa morceau monda mwa po yobu bana yemela ko beta mwa ilo mwa mkia voice baby voice kina ba jeune voice kina ba encore ala monima parce que tala to banda kina ko yemela sikoyo na koma kina na banda kina na modération na biba ko modérate OK moni na biba ko modérate na biba kideni balukaka verset biblique na Bible te nazaki ka mondimi donc le quoi bandimi nyonso soki na yina wiki liloba na nzambe na sa nini nazongi na nganda na ndako ngo pe soki nazwi makasi ya kotanga Bible na kofungola ka place nyonso na kofungola wana na tangi esinde na kangi mais siko ko sema na kata bo nzambe siko za ferme sikoyo na koti na formation na koti na bakuru ya biblique na siko so pesi nga verset na koyeba ke nazana mukanda songolo na pota na kawa pisto mezana ngona ale na Ancien Testament yo ke na Nouveau Testament na Ancien Testament mama ba mona ke na komi mbala moko mais liboso pona nazwa psom il faut na bandeli na jeunesse na bandi ko kende tinde na okoma na psom mais siko soki ebisinga ke tanga na mukanda psom na soki na fungoli peut-être bala moko mona ke na bimba mona so parce que na komozo ma maîtrise na komozo so ma maîtrise mais lelo tout ça constamment ko ba jeune ya lelo to biso ko ye ko tema kama nzambe okomona mutaza mosel na kati na église mutaza peut-être protocole aza na département ba mama ndo songo bo akipana na kati église mais pour la fermer azokima même jour ya fermissement mais abosani ki fermissement eko sala ke mutasala nini akula parce que ba jeune olingi wala yoza pour mama o se privé obiki na matika na ngana ina landa mate pour le futur si ko biso ba jeune pourquoi pas tous à la peine zelo ilo nizo empêcher biso tous à la zelo eloko eza ko empêcher mingi ba jeune ezani parce que mingi
azomitala lobi naza jeune nakende komipesa na makambo ya bonzambe ndenge wana bamona nga lokwa nakumi soki ndeni lokwa paster lokwa mpaka soki ndeni mingi soki amitali ki jeunesse na ye eza na bajeune mpe oyo bazosalela nzambe oyo bamipesi me mosusu soki amitali aza nano elengi aza kitoko aza na makambo oyo azosala akoloba wana eza pasteur nakende bakutala nga kana bando komema bible ko nakenda ka prière bando benga nga pasteur azoyoka soni mpona kosalela nzambe or ke nzambe bayokaka esoni te soki yoyoki esoni ye bayoki esoni lokomi mama pasteur bino bozalaka biloso bakomisi bino lelo monika ye lokomi lider lokomi ka lider aetango mona ere moko onyami kosala l'église nako bino lelo bomonaka ki lider yo mpe omonaka ya moko osala l'église na oyo otiki papa yebi te yozaka fenasa makolo omoni ngai naza ndenge nazalaki liboso te sikoyo nakomi consacré moni aconsacré nga ntango aconsacré nga nakozala nanu pembeni na ye ozomona nakozala nanu pembeni parce que kokozala mpe na mwa makambo mosusu oyo ye moko efale asala likolo na nga oyo nga mpe nakozala nango mposa epai na ye mosusu azalaka presse amona komole badimi na ndako abesi ya toto aya sali ba babilo ene sera pese mwa dini pese zomona wana eza lokoso lokoso soki oza na lokoso na mosala oyo kosikati c'est ça okende kosikati soki omoni lelo naza consacré naza oyo nga nazali na profite nango mpe nazwi yango eza parce que soki osimi soki ozali obéissant soki vraiment ozolanda oyo bazoyebisa yo okobuka oyo ozoluka mais soki loyenge ndenge wana moye mpe baconsacre oyo kozala te parce que oza pose nano te soki baconsacre oza pose te eloko nini okosala okosala eloko te wana ezali mpo oyo kosikisa bato kozikisa bato etumba mama pasteur mama prophétesse songi tumbi na kati église bandimi nyonso kotonga kofiakula yo moko nano ozali likolo na bango yo moko nano ozotonga bango yo moko ozoloba makokota aza na oblige te ezalaka te nano bango basi ya bapasteur il faut bozala mitema monene parce que un pasteur aza lokola docteur na hôpital docteur asoignaka mobali asoignaka mwasi asoignaka mwana moke asoignaka mokolo ozomona mama pasteur il faut ozala motema monene fozala motema monene parce que mobali na yo akotraite na n'importe qui akosambelela na n'importe qui ezala mwasi mobali mokolo mwana moke akosambelela ye ekozala na makambo mosusu moto aza nango en privé ayebisa kaka pasteur mais mama pasteur surtout soki amoni ke jeune fille mama wana aza marie te aza pembeni ya amona keka pembeni ya pasteur okomona ete ata pasteur awiti na mosala na nzambe ntango ya kozonga na ndako akomokole azopesa maloba oyo ya kitoko te mwana peut-être auta kosala mosala nzambe akomi na ndako bitumba boye na boye azangi kino bamama pasteur bozala motema monene bozala motema monene bosoutenir baministère ya mobali na bino en tout cas bosoutenir ministère ya mobali soki ministère ya mobali no ezokende liboso yo mpe okozala malamu nzambe akopambola yo parce que nyonso yo nde oza pembeni na yango yo nde okosoutenir mobali soki atombwami yo mpo kotombwa alors il faut bozala na kimia bamama pasteur epele bazokimisa bandimi bakimi église nga na yeba pasteur mo aza kata lingale akopetoki mpe na bombe na matoi mama pasteur azali lokola mobateli pate ya mwasi mutu soki aza na problème ekoza basi ebele bakoka kokende pa mibali te wabi te nakende pa mama pasteur akokopesa na conseil ntango ya okoma pa na ye omona makambo oyo akoyoka biso mosusu okozonga susu alors il faut bazala bato bakomipita bato ya mitema mpenza motema monene bato bazosoutenir mibali na bango na mosala na nzambe okomona ete mosala ya mobali na yo ekozala eleve mobali na yo akozala eleve nzambe akosala ne plus na mosala na conseil gratuit na mama pasteur nyonso ya République démocratique du Congo pourquoi pas ya monde entier mama lobi mama Jean lobi que non mama pasteur fozala motema monene motema wana esala mpe ke mobali na yo asungama na ministère na ye kozala mama pasteur ambeli mbeli te oyo mama pasteur aosongisaka mondimi na église na okima
Maman tozonga non yo okomi le pasteur siko yo ba te soki offrande ko fa pas église c'est bon ko na papa on a l'église offrande de l'église yoka et le ba asobo kabula offrande d'église bakabola offrande de l'église bakabola kamoto offrande de l'église ezalaka ma mbongo oyo esalaka mosala na église tozalaka na offrande ya mosali ya motei waspele banoza parno soki yo otei eza part na yo soki yo otei te eza part na yo te mais offrande d'église ezali offrande esalaka mosala na kati na église oki kozala bato mosusu baza wana bavandaka na église baza lelo bakolia te un ouvrier mérite son salaire kasi sikoyo soki sikoyo ouvrier wana aza wana alalaka aliaka te yebisanga akontinue kolala alala te ebozala bainstrument mosusu ebebi kaka offrande wana nde bakobimisa po ete kobimisa bainstrument wana soki eloko ezangi peut-être bampule eziki ifo koluka mbongo wana ka esomba bampule nanga so na mwana déjà moto alongo église parce que ye na pasteur bayoka ete mpona mbofond abi pasteur aolia kaka ye alinga pambama aza égoïste biso tolia te boyeboye baweleli bakabolika likolo ofond eloko wana mpe peut-être organisation na bango eza ndenge mosusu ou bien peut-être nayebi te wana eza pare na bango mais oyo nga nayebi awa oyo nga nazovivre eza que offrande ordinaire oyo ya église eza ya église offrande ya motei ya prédicateur eza mpona prédicateur kasi siko wani bokokende wanga na okende kowelela kwa on les okota pe mama trouble de kati na lise c'est ça mako yoka na église te ba ene komi kokota ba poison komi kokota sike eza te ka par rapport à propos ya offrande parce que un homme pasteur peut être travailler na bandini tant travailler que na ba sali baza pele na yo cause la peka mutema ouvert parce que il offrande ekota pour na servir au sala église mais les choses travailler bon et puis que l'ouvrier mérite son salaire attends moi quelque chose parce que le yango ne ekoti trouble na kati de église le ba pasteur ba komi kokomana le ba komi kochana ba poison et c'est la cause ya offrande wana mama ezali sekite baobomana ya solo bazobomana mpona bambongo wana soki boza bien organisé kobomana wana ezala et en plus de ça tokosenga de façon que bato basalaka biloko ya ndenge wana batika bosorganize boyeba ndenge nini ya kooriente mbongo na kati ya église et ya solo soki peut-être ozosala oza na basali oyo bazosala pembeni na yo il faut ozala motema malamu po ete bango mpe babika ozomona mpo soki ozosala mosala ozomona biloko te oza na bana nanga okosala ozomona eza malamu te fo oyebe bien ke te tosala boye po ye mpe azala malamu po ete abika parce que soki yo moko ozomina kitoko te oza emote eza matema ok lelo oyo soki eloko na mina lina kuna mpona nini baéglise de réveil mingi dans basystème ya baoffrande par montant bandeko bana 1000 francs telema ndeko wana $10 telema sikoyo omona peut-être nga azalaka na 500 francs obengi na te pourquoi bosalaka te ke offrande du prophète offrande ya église offrande ke osala mosala ya église bote boye mais pourquoi bappel wana ya badifférence ya bamontant omoni ezalaka nango ke bakokotia mpe mesa boye bayebisi moko ya kotia offrande mais mingi okomona ke moto abongisaki mpenza offrande po yakotia na église ekomoma ya kotia offrande okomona na opesa na ngapi mbongo te napesaka 500 omoni bato mabongo makasi mais soki ndenge oyo ozopesana ndenge mpe okozwa moni offrande oyo totiaka na église ebundelaka biso egangaka ntango yango ezosala mosala kati na église ou bien peut-être koza moto songolo bien baorphelin ndenge toza na bango na ngonga fula toza na bango kuna bazwela bango mpe ndako baza bana batangisaka bango ozomona bana na bazotanga bana wana bavandi wana baza na église ya monga fula kuna bazwela bango ndako ya chambre sikoyo soki moko azangi mbongo akofuta klase kaka na mbongo wana ezokende na baorphelin sikoyo yebisanga koma nzambe akoki kosala te aussi longtemps ke azali nzambe ya baorphelin ntango yo ozosunga baorphelin nzambe wana ifo akite fo ayanola bino alors eza te ke ndenge ozoloka bato ozoloka te toza na moi de la femme loko okomi oza mpe mama parce que okoyeba mwa koloba na ntina na yango
toujours que déjà na suka ya mwana oka minute 31 toujours déjà na mois de la femme mais réflexion na yo ezala nini mpona okomisa bamama nini mpona moi oyo parce que beaucoup de mamans on dit toujours na kati ya ignorance moko de toujours vivre na kati ya biloko moko boye ke non toza incapable ya kosala oyo mobala kosa eloko nyoko oyo na bamama bamama baosalela nzambe na kati na eglise na bango mpe bazosalela bango mpe nzambe te baza na bafere mo baosala songolo pakala message nyoko oyo osele bango na mama. Merci beaucoup ma maman. Moni maman il faut azali moto oyo il faut azala évoluer. Okay. Maman il faut akola na mayele. Maman il faut azala sage. Maman azaka ka maman ya kala ndenge tozalaka ba maman ya kala ozaka ka rido ya ndaku te. Maman koki kosala nyonso oyo papa asalaka. Moni na ba entreprise ma femme d'affaires ndenge bazo voyager il y a des hommes d'affaires ma femme d'affaires pe bazali et ça na basi o bazo tanga ba montagne ya minene moi si asa capable ya kosala mosala nyonso papa sala komizongisa na sima te il faut kaka ngai mobile nga lobi na ngake et oui il faut kozala soumise parce que c'est ton mari c'est ça mobile no aboyi osala mosala oui parce que azo supporter na nyonso alors si il voit que non, tu n'as qu'à rester à la maison, au côté à la nanda parce que lui a pour servir na makamunyo so ye azana ngosa pour la salle. Mais ce qui mobile ya sepela le but moi si na ngasa moi sanga tangi classe ya fois sala boy na boypo a epolenga na makamunyo moi si aza capable ya ko epole pe mobile. Akokende pas à sali mosala à zongi ba fouté pe salaire à aider papa peut-être na ko futa régie des eaux na ko futa SNEL na ko tangisa peut-être na bana mususu papa pe na mon côté na ye azana capacité ya ko futa ba loyer hein ya ko supporter nda surtout na ba jeune fille wakoba ko se soucier mona ndeti baza ndeti incapable ezana ba fille oyo ba mijebité mwana mwasi soki ozana na mwana mwasi elenge kolinga kokache finalité parce que un jour ou l'autre vous avez toujours quelqu'un il faut kozala ka esika oyo omoni ke esika soki nazo fréquenter esika oyo na kozala na kozwa un plus mais soki yo zali mwana mwasi bien otangi classe ozo se laisser faire ozo mimona lokola comme si na kozala kaka bien aimé okotikala kaka bongo kolinga kozala na milieu ya bato bazana so bayebi eloko te après quelque temps ya solo kozala pe kaka moto soki okimele pa ya nzambo lobi nzambe na lingi ete o changer nga na lingi na koma moto nzambe ako changer yo pe okokoma moto nzambe akopesa yo sagesse pe intelligence akobimisa yo place oyo kangamaki omoni ete o ikine sika moko boye bapesi yo bamboshe yo bapesi yo ata mosala simple oyo komi kobimana ozokende na mosala ozosala bazofuta yo pe komi responsable na vie na yo moko mais soki ovandi kaka bakabelaka yo bapesaka yo bazokosala na bambongo ya mikimike yeba bien ke eza na mibali mosusu akokolinga te eza na mobali mosusu akoprofite mpo ayiba yo étoile chance oyo eza nango nyonso akozwa yango akobanda kosalela yango yo kotikala lokola tonon vite eloko oyo eza nango na ntina moko te po bakobanda kofiba yo sosi nyonso supu nyonso yo ozalaki nango bafibi yango otikali zero okomona ke na vie na yo okomi kotambola na nzela ata basi oyo bandaki koyoka wana ozozwa ngo lisusu te alatisi yo yango okomi lokola lilala balongoli poso bafibi mai bazwi nini babwaki okoli bongo esoki oyebisani pa mikolo bazali oyebisani pa ya nzambe nzambe wana revêture yo lisusu alatisi yo bilamba ya sika alongoli yo soni bien aimé mwana mwasi nyonso yakimelaki epai ya nzambe ayokisamaka soni te nzambe wana atombolaka ye apesaka ye mariage apesaka ye bozi prospérité kolanda yo kokende komibwaka na n'importe où te mema ndenge moko na bapapa papa soki yo oza na ndako na yo oza na bana nzambe soki apesi yo mwasi apesi yo bana supporter mwasi na yo
et moi si na yo wana kasi ba bibino na ba kasi ba bibino ba maman de bosala ki ba papa ba malibana ba bibino maman la kati na ba construire maman parce que comportement la bino za mabe na kati na ndako mabala bozo bongisa mabala te attend que maman bino de bozo sala ki ba papa ki ne libana ba ko yo ben fidèle ba ko mo luka ba ujana ba mo luka ba ko che ba make parce que bino ba mama ko na bino ba to mo bozo ka suto ko ba ngala mabe na kati na ndako mabala nakoki koloba nini nakoki koloba mwasi mosusu achangeka par rapport ya mobali omoni mobali mosusu akoki kozala balaki mwasi ne malamu ntango mwasi akomi na ndako bizaleli oyo akomi komona na ndako yango lisusu te azalaka mwana abanda komona kala akomi omona ne makambo mosusu ozomona omona mwasi wana akochange comportement mais soki ayebeli mobali neke mobali nanga azalaka boye tozalaka boye boye na boye bacontinue vie wana okomona mwasi wana akotikala kochange te mais soki mwasi oyo azalaki na bizaleli mabe aye kokuta mobali aza malamu boye na boye okomona ke mwasi wana amoi nzambe akotaka ti na vie na ye amoi ke mwasi wana afréquentaka mpe basi bisika mosusu oyo basi baza na comportement ya mabe bazofréquente baninga oyo baza na comportement malamu te bakobebisa ye okomona ke bizaleli wana akomemango ntina ndako na ye ozomona mais eza na mobali mosusu abanda kokosa mwasi na ye azokajole ye azoberse ye ti ntango bakomi na ndako abimisi manzaka abanda ye koya avant na mosala azoya susu avant te azalaki vraiment fidèle aza susu fidèle te pourquoi mingi babwakelaka na bango basi toboyi te basi bazalaka na makambo mosusu kaka ya basi nyonso na makambo nyonso ezalaka ya mabe te eza mpe na makambo mosusu ya malamu mais bapapa nde baleki lokuta makasi bapapa baza mabe makasi omoni bamama bazalaka mitema aza motema monene mama akokuta papa na mwasi mosusu malgré akosala mobulu mais fin de fin akokita kaka azongi na ndako ozomona mais papa soki akuti yo ke akuti yo na phase wana na akuti yo na akoboma yo bia komi mobali wana alors yango nazosenga nzambe ya lola akota na bandako ya bato nyonso bayebi ye apesa kimia na papa apesa kimia na mama c'est ça vraiment la prière pour na bango ezala ya kopambwa. OK, en tout cas nous avons vraiment donc babarani triste message vraiment information na évité et ça la vraiment passé de notre pasteur Jean-Baya oyo baza ko suspecter qui a remis la sœur Esther. Donc éviter pourquoi baza ko suspecter pourquoi bami kaza coupable parce que bami kaza coupable mais pourquoi on a dit ba intervention ya ndeko na biso mon pasteur pe ya lobi le pasteur a cueilli pour corrompre police na biso pour basa la enquête sur la tête ba le baté qui est kaza coupable donc éviter pourquoi il nous ka bon salami notre sœur nous ko perdre le et puis soupçon ça qui sur le pasteur même moi réaction par rapport aux pasteurs le combien de parce que nous pas bon passe nous ko yoka mosai na nzambe ba le bané qui est ça moi réaction wana il faut kutuna esa pasteur abande kumona mwana mwasi wana upa est-ce isika mwana mwasi wana akufelaki pasteur azalaki ou bien azalaki te balobaka il n'y a pas de fumée sans feu vous omona mais ceux qui peut-être que pasteur un pasteur akeko ma fidèle na ye est-ce que bazaki na baraki bino mo bobenga babiso boganyaka biso ba ampia na kati na église ya melelo bazalaki na baraki babiso ou bien kokoki kozala mwa makambo ezebele est-ce que nous on est comme kotambo na kati na église ya melelo l'église comme kaka o bo salibo to eza message on za mo pesa ki biso na temps de le faire que to komona vrai serviteur là faux serviteur na yeto message on va dire eza bongo parce que même awa Israël mbambo a prophétisé qui a lobi boy mois de mars oyo batu nyonso ya mabe nzambe azolongola bango ezala ba faux pasteur ba faux prophète batu nyonso ezala na ba autorité
bato nyonso bazosala mosala na ndenge ya malamu te bato nyonso bazobundisa ezala Congo oyo nzambe akolongola nzambe abandi kobeta eza kaka na awa na Congo na biso te partout dans le monde ezala bato oyo ya bakoti na baloge nzambe azolongola nzambe abandi aza na kanda en fait alobaki yango ba pasteur nyonso oyo baame na bango eza vendi bakozala kimia eza na bango te bakokende. Mais pour aussi battre un jour. Là, il y a. Aussi battre. Est-ce que tant qu'on a benga, mais tant qu'on a yé ba consacré nga. Est-ce que na esimbi esi kama ko boy poete na mais oui to boite mais ngai na yebi nzambe oyo ya véritable tozana ye awa na protection si ko komi bomba te protection kutonga na zana ngo eza ya makasi kutokoleka ya solo oui nzambe oyo nga na zana za véritable Dieu. Tout le monde bon, un pasteur Angèle a proposé pas fongolo ba église monene ba mama dasi ya bazali ya ba bengelo de bazali okuta église bien établi lo moyo saisate bon signé comme lo quoi obeta mote mama wana ezana mulo kuta ozoyoka ngala songiso yo ngolo yoka na yelo beka kamera okoyaka kana yibi na yebio bien omoni prophète ngana zani combien de fois ba yeli okumisa makasi nazo kumisa yete nazo lobeza ba témoignage oyo azobimisa ozoyoka tina bana omususu kutu oyo avandaki na bango na ndako ba oyele ba biloko ndenge wana benga na bango oyoki soki amuno eza déjà fondi ba miracle oyo bando ko sa des miracle véritable nzamba pesi yote eza ba miracle ba bando kabela ngona monde de ténèbres ozoyoka okomon muto abiki siko ya après quelque temps azongile ngazala wana eza miracle ya nzambe eza miracle oyo nzamba kitisi muto abiki pepo na libela tozo ba misuba ye mama introduit na ngana yekola ko introduit na ko introduit bino ba mama siko yo yekona osala biso yo yekona yo za mo ile moto ye ngai na poni musala oyo ya nzambe soki na poni musala oyo ya nzambe ezali ko ete nzambe wana na tambola na bisika nyonso bisika oyo na kokuta ndenge tozo teya koteya oyo mete tozo bimisa ekota kati na mitema ya bato bazala transformer bato bayeba Yesu Kristo oyo akufenda biso ne kolusu yende mobikisi na biso yende nzela pe bomoy ozomona Jésus Christ eza na nzambe mususu aliki azate akotika na pe kozala te omoni soki yo telemi na nzambe utelemi penza na nzambe ozo senga nzambe mutu moko te akoya kodera yeyo amwe yo moko zala na motema ya tukutuku nazo na komba boy na boy te mais fin de fait yebe bien que nzambe pe soki ayi bien que ososi comme ko sakise ne loko songolo mokolo ezali akobeta. Merci mon colosala ko beta yo ndi ba komo beta déjà ba pasteur komi ko beta ba prophète moi comment ba komi ko tout ba maman est mort de la fin parce que nous sommes arrivés pratiquement à la fin de notre émission et là on est ko lo ba pona ba na nzambe nyonso pe ba style na nzambe nyonso mo na yo bon to ba kamel ko kawa oui na pesi bana na nzambe nyonso oyo bazolanda biso merci en tout cas nazo senga na bino nyonso nzambe oyo tozolanda tozo toyoko salela kati mesika oyo azali nzambe oyo ya lisekite azali nzambe oyo aza vivant asalelaka ba oyo nyonso balukaka ye soki yo kusani pa ya nzambe oluki nzambe na mozindo nzambe wana kotika yo te quelque soit ba circonstance ba difficulté souffrance oyo oza nango maladie eselata yo mikolo na mikolo soki yo kusani pa ya nzambe wana kobikisa yo nzambe wana kobambola yo akolongola yo na bisika nyonso ozalaki en captivité alors tozosenga na bato nyonso oyo bateka milimo na bango batika bazongela nzambe wana zongela nzambe yo moto osali na nzambe oteka molimo mpona mbongo oteka molimo po ete okoma mboye star ye moko nde azalaka star sote ye nde star ya bastar eza ye
tango yo ozosala ndenge wana bato te azalaka na succès azalaka na bato azalaka boye na boye ozomikosa parce que c'est lui-même Dieu le créateur tango akoloba chipote yo moto moko akopekisa ye aza te bozongela nzambe wana oyo banda kosalela ya véritable Dieu vivant akokomona ete nyonso yo kozala nango kosenga kati na vie na yo akopesa yo akokokisela mpe yo. Ok maman quoi c'est surtout ça pour évoluer église pour évoluer et ça oui pour la ça va quand même oui toza na commune ya Masina na avenue ambassadeur 43 na sima ya Apocalypse 22 surtout comme le quartier 1 na kiti wana ngambo ya Apocalypse 22 na sima nango sur avenue ambassadeur numéro 43 toza pe na église mosusu eza na arrêt courant na avenue Kiwisi numéro 19 à côté à Mongafula. C'est quand l'église à la parole puissante d'Isaïe. Ok, tu aimes la Kibino Bongo, la servante de Dieu, maman pasteur Angèle Kalunga, en tout cas, nous, y a maman Kalunga. Pasteur Angèle. Et solo. Ah, ok, merci, merci parce que tu as modifié maman Loba. Il y a maman pasteur, il y a pasteur, quand moi ça pasteur, moi ça prophète Israël. Merci, Nabatonia Soboyami pour la Kibiso avec Bozo continuer pour la Biso, continue toujours pour soutenir la Biso. En tout cas, merci pour votre attention soutenue. Merci Naba fidèle union sur l'église pentecôtiste, c'est ça non? Merci à vous pour continuer toujours pour la l'église. Merci à Fabrice Zola qui est derrière la caméra et pourquoi pas à notre boss, le prophète Israël Mbamba. En tout cas, merci à vous pour confiance aux autres services. Moi, Bertrand Touma, tout est une toujours avec même chaîne. Bye.